Botuna Christian Niembo e na Masamba o, natanga na Fabien Ndombe. Le Noir. Na Campise o, natanga na Gotse Ntumba e. Accra. Na Isteme o, natanga na Enji Mama Axel. Matulonga kota kota. Si nakopesa matondo mingi vedi na mbula oyo elekaki, ezali na ndeko moko Mireille Lubau, Lubo, place yo ozali, yo moko oyebi, otindelaki biso vraiment allemand na lingala, tosepelaki na yango. Wana ezalaki mandakisa ya ndeko moko oyo amonaki ntina ya makambo oyo tozali kosala mpe azalelaki biso video. Alakaki biso tableau ya moyindo mpe koya tozali kozela. Alakaki biso ba allemand na lingala ya lolenge na lolenge. Ngai moko nabandaki anglais na lingala, eh? Tokocontinue yango. Bonjour, bonsoir. L'heure à laquelle vidéo oyo ekokomela bino, bandeko na biso ya Bobongo. Lelo tokoyekola lingala, donc tokotisa mpe lelo na Deutsch, donc anglais oyo ndeko na biso Kida Marcel autaki kosala mikolo eleki, anglais, verbe être na anglais, atraduisaki yango na lingala. Alors lelo tokomeka kosolola moke par rapport ya balangue ndenge nauti koloba. Tozwa allemand, toza kotalisa yango na lingala. Tokozwa quelques mots, lokola tokoki kobanda lokola krank. Mot lokola krank elakisi bokono, malade na lingala. Na monoko ya ba allemand balobi krank. Ya bobongo, soki moto alobi "Ich habe Hunger", nazali na nzala. Tokotala mot mosusu lokola müde. Müde elobi fatigué, donc nalembi. Ich bin müde, nazali ya kolemba. Totali lokola mot mosusu froh. Froh elakisi esengo, donc naza na esengo. Ich bin froh, naza na esengo. Ndenge tokoloba mpe na ndeko Marcel ke "Ich liebe dich". "Ich liebe dich" elakisi je t'aime. Ya bobongo ya nini, tokoki kotala mot mosusu lokola Schlafzimmer. Schlafzimmer elakisi chambre ya baparent, chambre, voilà. Kinderzimmer elakisi chambre ya mwana, voilà. Tokoki kotala mot mosusu lokola kida. Mot lokola kida na allemand, totala yango sikoyo na lingala, elakisi bobongo. Nabandi bokoseka ndenge nga mpe naseki. Voilà quoi, nde tolingaki tokabola lelo mwa quelques mots comme ça. Tokocontinue koyekolaka ndambu ndambu oyo tozozwa, tokabolaka yango mpe na lingala mpo tozala na compréhension malamu malamu ya bobongo. Alors bozala toujours wana kopesa biso maboko, bolemba te, parce que makambo oyo, biso nde tobandi yango, kasi biso nde tokosilisa yango te. Biakuja, makasi na bino biakuja mpona kopanza sango na nzela ya miziki, miziki oyo ya mayele. Vedi baninga bozali ebele, nayebi bino moko moko na kati ya bango na ngai, nayebi bino ndenge bozali mayele. Nayebi ke ezali ere moko likambo ya courage, courage na lingala, courage na lingala tobengaki yango nini? Nayebi ke ezali likambo ya kozala na courage ya kotelema liboso ya telefone na yo. Tokokabola mpe makambo ya telefone, parce que telefone ezokanga biso mwa mingi mingi mingi. Tozokangama na makambo boyebi wana, tokokangama na mpe na makambo. Tokóma mpe kosala liboso ete basala tshombo, basala telefone. Mpo na nini biso tosalaki yango te? Nakoloba kutu biloko oyo bazali kosalela batelefone ezalaka nango epai na biso, me lolenge nini biso tokokaka kosala biloko ya ndenge wana te? Kotisa mayele, kabola elabipo, alela na ye kotanga o tandikita ye, alela makambo ya skule o na Amerika o nayekotisa mayele, lobi nazonga Afrika ye, namema mbuma kitoko. Elabipo alela na ye misiki o na kijere o nabeta na Dadi Mosengo.